miniti oyo lisolo ngai nayeli bino eza lisolo ya le tigre de Nirangongo. Ah, mettez le cœur en comptant en partageant. Le tigre de Nirangongo, Innoss'B. Po pecha tobeta œuvre caritatis, babenga nini? Œuvre caritatas soki œuvre donc omoni tomona na biso ba don. Ngai ya koyebisa bino mokili na bino nayoki na compte ya ba virement oyo Western Union a déclaré Innoss'B oyo lelo moyen nabenge su pece ya te legende legende le tigre de Nyirangongo oyo ngai nakomobenga legende azwaki ba 1 million déjà. Moi, j'étais surpris. Petit azwaki déjà ba 1 million, mais petit auti réaliser œuvre moko oyo na minute eza kojustifier pourquoi Kamerhe doit rester en prison, pourquoi Masaro faut bakanga ye, pourquoi faut baluka Matata Mponyo. Eloko Innoss'B asali, donc yo mozwi ma projet ya 100 jours, mbongo ya mboka na mbongo ya kosangisa, mpo Innoss'B eza kaka ke aza babengaka ngo bana metteur en scène ya boule pecha na code. Ah, legende legende pecha komi legende apesi na grand kale kanda na wendo asiliki papa oyemba fâché. Donc Innoss'B, legende, le tigre de Nyirangongo, pecha aloba ya tigre, mais na miniti oyo bana mai pecha komi tigre de Nyirangongo, le tigre de Nyirangongo. Ah, pecha beti projet moko en comptant partage partage na botya ba mitema, tya ba mitema, partage na ye na ye na ye oexplike bino na ye. Pecha asali biloko ya minene minene. Bana mai, oyebi nga moko navandi ntango natali na bi peche oyo faswaka rebo rebo zalaka wana, rebo zalaka wana petit mpo soko omoni, ah, Innoss'B nayebisaki yo petit change coiffe, omoni deke kaka ochange coiffe makambo efungwami. Nayebisaki yo petit mama na bogos baza koyeba te. Siko tala niveau komokende na pink niveau bokomi teinture moko yo na rebo wana nini yango mafuta Nyirangongo le tigre atelaka ne tigre tigre alaka cokwa atela wiko oyeka ceka te tigre alaka jaune te tigre ye siko de Nyirangongo ya balinga bakayo ya Nyirangongo oyopesa bateinture ou bien koma po bokomi ndenge mona rebo na ocomprendre te. Ah, elekeli nga te rebo ozalaka wana kobouge te po petit soko oningani, ah, etali yo. Legende legende petit wana komi legende na ojustifie pourquoi komi legende. Oyebi na Kongo tomesana bato ebele omona asali association na ye alokoti lokoti bavelo na bakoka awa oyo na oyede bakoka tomona bato mosusu bakenda bakongo oyo na okitisa bato bacharge. Papa, yo kokitisa charge, tala Innoss ndenge akitisi charge, akitisa charge yozi mutu moko obisima biloko osala bapublicité na yo na kolongola na pondu alekomi walesa obeta mwasi ya ndunda mbata au nom de Jésus mbata. Ok, Jésus, au nom de Jésus eza babeti awa opesi oyo meme église au nom de Jésus batetuli mutu mbata o action kitisa mutu kilo. Siko Innoss yango mona abengi ye legende, yango na confirme ki tigre na ye aza tigre de Nyirangongo a volcan Pichwana. Donc to et puis acorrige bato tomoni biso sauf nga kutu heureusement nakomona nga moto ya bajet nakenda na l'univers. Biso tokota likolo mpo biso tokenda olamba boule avec bajet kombo Fabrice Kombo, États-Unis d'Amérique, ya baki papa ro tokende au-delà de l'univers, tolamba boule, totinda code na satellite e embrouiller bayuma, tokata kata kata bango mitu. Boyebi depuis les États-Unis nalapaka seleka tokokata bango mitu mpo tochange code, tolongola code ya babulufa. Innoss'B abwa bato mosusu azwi kanote awa aswaka association abendaka mindele bambongo, azwaka banini akendaka kuna na Congo ye azotonga ne palais na ye. Atonga ne palais. Akemelisa bana mo babuyi. Oh, ayeko na mosusu bana mindele na bafoto. Bapeti mwa bakoshoko ba mobulu. Oh, j'ai les orphelins. Mais na Congo okozwaka bana veni na bino baza kaka deya baorphelin na baba na bino kaka so otie olamba bafufu association ti olakisi mindele bafoto bango oyo naolesa bango aveni mo soki na Congo olesa ozaka moke moke vie nakozwa nakozwa 200 francs te bango azanga 500 francs eh, nalinga nake campus ah! Otali petit bina ofasa bombe alingaki campus, azanga 500 ya kozwa fulafula, et pourtant dépense place toza na Bandal ntina campus normalement eza ba 1500 mpo eza bakatakata, me yaluka 500 bosoki ntongo okoma na rond point nga bosa ndeni mpo mata likolo alisuka nango bokende obunda na soda mpo odiembelaki. Donc c'est ça le masque, masque te. Donc nazo expliquer bino, petit na biso Innocent akomi légende parce que pour la première fois a lancé cagnotte. Cagnotte esali succès. Tomoni na bato mosusu toyeba bango te, baagence ya bavoyage ya banini, c'était un placement de produits. Et le jeune homme, il a pas pris quand de l'argent na bamaster na ye basa. Oh, maître gare wana Inos, maître no na gare nomona esu te, ekozala ye aliaki mbongo moko ya cagnotte tofo ezala ye mpo nazomona ete ye ekomaki akomaki identité. Alors wa libumu monene oyo akapa Robino Mundibu. Donc so omoni Mundibu ata jo wana libumu wana, oyebi te loo nini asalaka. Oh, il faut azala mpo soki aza te, eza neti orchestre Mundibu ezanga eloko moko. Aza placement de produit. Parce que maître wana, parce que so naomona esu tochange maître, okomona moko boye neti ngai namoni okomi na bakudu, nayeba te maître wana ya monene fo abima. Nayebi te maître ozwaki nini, ozwaki nini na saki ya Rebo. Tomono te, oza suspendi. Pourquoi? Po yo nde motu tobanda kofunda ke bootya petit na faux route, maître wana. Po yo nde motu banda kokanela, bazomona neti yo na mbuta likaso bobundi, boza bapoids lourd, ekosala mwa ndenge moko. Tomona osu te, toyebi te. Mais ce na baassociation mosusu ezalaka mpena organisateur ya metteur en scène, amonte scène ya koyiba bato mbongo, azwi notoriété na ye, aura na ye, aya koyiba bato mbongo, asumbela. Sikoyo tous les associations ya mitema malamu bazalaka deya na motema malamu, mindele bakoma retirant. Parce que ici, je peux vous expliquer un truc: si vraiment tu as besoin d'aider les gens, c'est pas avec ton argent de poche. Tu peux pas aider le monde avec ton argent de poche. Même les Coliches, quand ils ont commencé les Restos du Cœur, c'était un peu avec leur argent, c'était l'élan. Mais comme c'était des stars, des gens, c'était une star. Il avait l'aura. Le mec, il a même pu basculer la tête de François Mitterrand en rigolant, en lançant un truc genre, bon, à l'époque, il n'y avait pas de Twitter, hein, mais c'était façon un tweet, je vais être candidat. Ça l'a amené jusqu'à la mort, d'ailleurs. Prêtre atika lelo Resto du Cœur oyo mokili. Donc geste wana ya Inos, c'est ça que je vais soulever na bacongolais. Bocomprendre ke ezala geste de fin te, mais ezala une continuité derrière l'esprit, parce que l'esprit est déjà est là, il faut l'encadrer. Le tigre de Nirangongo, donc animal en voie de disparition, animal protégé, mpona bamoko toza. Soko bomi tigre, baokanga yo. Ce n'est même pas justifié. Okomona baassociation ya ba les animaux en danger oyo, les animaux en souffrance, bakotelemela yo. Okomona mama wana Brigitte Bardo akobima na kane oyo babomi tigre de Nyirangongo mpo basala loposo na ye, basala siko manto ya Josue adi babomi tigre. Ah, tigre ekosimba te, baokanga yo. Yango na bike tigre, animal en voie de disparition. Donc na Congo tona bato ya boye mingi te, toyana bamalfaiteur, bamalfrat, bescroc. Parce que bino mo bomona ti Inos bitanga réalise bor wana na biso eza eza mbongo ya mabonza. Dado abengi, Daju abengi, Gims abengi, VG Dream abengi. Eh, eh, bamasa mosusu babengi Koffi Olomide abengi donc Beritier Wata babengi donc ezalaki mabonza ya bastar sikoyo bambongo wana mosusu ezalaka bambongo mine osantini mbongo batie mabonza mais eza na ndobo bepeseli to mabonza na eglise yaka na puissance moko te keba ya mwasi oyo akendaka turquie akendaka dubai peut-être azopesela na ndenge moko enveloppe impressionne pasteur ezolongondela nunu olosuka na enveloppe moyeba oyo na fond combien totyango na mabondeli oh, pasteur yo moyeba ntina fond oyo mpe petit mpe soki oyoka fond na ba 500 milliards ya jeu des affaires pasteur akomona boya momi na ye donc mabonzi ezalaki na ndobo siko bato ebele bamelaka ndobo boyede eh, cagnotte eh, okomoyoka sankara komobenga eh, mbongo wana ezalaki bongo te ifale kende kote oyo ifale zonga boye okeyomutosi j'ai deux j'ai deux la bo oyede mutu sikoyo moto yango babi akufi oyeke ede bebi ede bebi parce que igf azalaki te na nsima po atala oyo sikoyo ntango oza na ndenge ya igf bokomoswana bokomi baaudio inos bi tomoni kutu te ko igf toyoki audio te mais na bason tobanda koyoka tosanti mpenza ke peti asote bandobo oyo eza derrière mpo kokoya mpe nasombi ngomba nasombi ngombo mobimba donc no nirangongo nakuma inose nirangongo nakuma inose nirangongo nakuma inose legende legende bamati mpe drapeau batie motu moko atya basuki moko etya banjube eh, eh, nirangongo nakuma inose eh, te nasombi mbongo te pecha alakisi mpena ke les maisons fabriquées eza kutu te ko peut-être tina lupango ndenge na nord ah petit na nga petit obeti likolo oyo eza ba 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 camping ba cas de vacances sikoyo bor wana eza mpona basinistre c'est juste pour aider en attendant ça peut aussi devenir une site touristique donc n'allez pas faire ça un, un camp de cassos parce que bato wana ba est ce que propre wana il faut boédike bango il faut boengage bato oyo bando lokota bapoubelle mpo noki te petit na nga bakobimisa yango kalfungula en plus yo tie banzete ya pembe mpe moto ayoki olia bambala batya mafuta mbila ala asimbi poto okuta tala tasha mafuta mbila oh petit kaka obeba ti oyo bato batiki camp bakomi kosumba na ngomba apres so volke ebima oyo moto akenda kosumba ziki na, na, na larve eh. oyo ndako mwasi na mobali basular bana bana ebele babundi ya bandako moko mpe mona likofi pu mire etoboki bakotya plako bakotya nini batika lidusu apo omona na ndefu na lu na butu aye lokola renard comme renard akotaka na poulailler fo alia basoso nyonso mais okende kaka na moko omote bani fidalo babomaka lokola ba renard donc renard moto atika code ya effacer le témoin oso babengi yo renard oya nyama moko mystique akota na poulailler bokozala sans poulet aolia kaka moko mais oboma sans poulet atikili yo 99 bibembake na moko otuni nyama mpenza tofidi vraiment estce nzambe eza ndenge alobaki no pesapesa bakombo na banyama estce nzambe mpenza moto acrea renard obi ezalaka satan po koma moto akokota na pula ye abomi jour ata moko no abomi tu yo sikoyo nini po kota este mpe kuna bamela masanga oyo bando botabota na camp petit na ngai développement démographique petit na bainfiltre rwandais oyo bakoti na mbruyema mpe bakomi ebele kan eobukana oyo batondi na ndako bameli masanga balangwe babundi pere abeti coup de tete mere ake akwei mere azwi liboka abambi papa ale liboka eke na mire ewa ndako fabrike ti bapréfabrike faut vivre oza civilisé kala bitumba pamba moni no babomi okure ekatani ewa ndako mabaya ke bato oyo koyoka basinistre il faut koteya bato wana alala na bougie na loyenge te alala na bougie ekpela matela bafimere ya pongi matela mpenza moto ekepela mpona bakoni. Otumbi olosala sikoyo Innoss ayaki kosauve bato, babi Innoss ayaki kosacrifie bato. Kongola changeaka na ye po bazelo do poso ya bitabe, poso ya bitabe oyo batandi na projet wana. Peti bamisusu basalaka prière mpo osambwisi na bapoliticien. Matata Ponyo akomoyoka soni par rapport ya mbongo ayiba na université atongi ka wana, ezoboma ye. Kamerhe mpenza ota mpenza bapesa ye projet ya ye, bandako etikala na Dar es Salaam. Yo kutu en plein confinement, otuni mutu te, IGF aye te, baluki yo mpe na bilomba te. Yo moko na bambongo noka ndenge wana, tomoni kaka bu bandako ebotama ndenge mayebo. Siko totuna ya bango ekangama na Dar es Salaam, ekangama na Luanda, ndenge nini mbongo ekóma na maboko ya oyo nani oyo? Je suis innocent, Innoss'B ama akosela makambo komoni kuna. Jamal aloba aza yo o je suis innocent. Yo ye Jamal azalaka Innoss'B. Sikoyo Innoss'B aye kolakisaka Jamal: tu n'es pas Innoss'B. Yo je suis Innoss'B, yo oza Innoss'B, innocent yo. Sikoyo Innoss ye wana ye atuni te ke oyo baconfinement biloko tume na otuna Innoss yango bapréfabriqué oyo ya yo okataki kaka banzete na nsima Nyirangongo na zambako. Donc osala plage na lac Tanganyika, tobanda otala Kigali. Donc yo sinoka banzete ya lac Tanganyika, menuiserie, mpo eza bandako ezalaka awa bapréfabriqué avec des bois. Mais soin ata tata litosi moko te. Toyoki ko Innoss aluka yango na maître fo amonana. Namoni maître ayaki na biloko ya masaro, fo azala akotisaki cope mwa basete. Siko kope basete yango le baetala batekela bango saki ya mabanga. Maître akoti trafic, akasaki bangindela wana, ayoki ba 1 million de première fois na vie na ye. Ayoka basaki ya 1 million, bakotanga bambongo, nayebi te saki elekaki ndeni bokutaki ye. Oyobi ekozala mpo nyonso baza na bamayele moko boye. Pecho akozala mpe aminaki bacaméra mpe baotangela bambongo. Monika bambongo ya mabonza, bapasteur ya Kongo ezalaka azwi badollar oyo bafranc congolais atikeli bino, botikela otanga. Omona babengaka yango banani, bato yango baka na bakombo moko boye, bato yango ya na biso. Nalongola manto te, manto Joseph ezala, babengaka bango bakombo moko bato wana. Olongi manto Joseph, pardon, vana nano. Badiacre, baadjoint, bato moko bazala na bakombo moko ndenge wana, badiacre, baadjoint oyo bazala na pasteur bango. Sikoyo mutu batikalaka batangaka mbongo. Sikoyo omona pasteur so azwi badollar amikeyeli, omona badiacre wana bango sikoyo basala ndeni? Omona batindi koka, diacre atindi koka, diacre azwi kozwa lipa bekatefi te, zwa ya baguette, oyo ya ngwabi, oyo babengaka yango lipa ngwabi. Oza lipa bafrançais baforme baguette, oyo ezalaka lipa ya ngwabi. Mpo biso na Congo eza kobimaka na sefa, olia lipa ngwabi oyo nde babengaka baguette. Mais oyo eza ya baanglais, eya mwa vimbovi. Ya biso pene ezalaka mwa ya osanti baguette mpena pas trop cramé, donc toya pas trop gris, ya zwi na ya petepete oyo ekotaka manteka ya ofele te. Eza te balipa manteka ofele te, po lipa manteka ofele olia bor moko ekoma kwanga. Lia nde lipa ya moto na manteka ya basomba, omona mpena yo moko. Donc esala baventure te, mais atindi na lipa, atindi koka po oyo yango wana ya première prise mbongo mabonza. Pasteur asa abendaki, akei oyo awalesaki na ye muku na ke na ye, me bazwi oyo ya badollar, bazwi yango na garde du corps. Olanda, olanda yo mona mutu, yo oza moto ya Nzambe, oyo mutu moko olanda na nsima, mutu moko oyo omoteka babangisa bandimi. Me bakende na goda dollar, soda moko na nsima nsima munduki. Soki batiki bafranc congolais, soki bafranc congolais, tala biloko ebandaka moso te. Ngana kozwa kwanga na dindon batya pilipili ya kokatakata yango bamoso te. Yo ozokanisa bakata yango bamoso, oliango mobimba te. Aboyi bakata bamoso mpo moto akesomba. So bakati bamoso, akoprofita doda ata de. Siko ye po ezala siri kododi te, bakata te, tiaka pipi ako te. Yo diacre, bakata te ndenge nini? Dindon, mbongo mabonza, omoni place makambo. Sikoyo ozomona pa petit nyonso acorrige batutu na baeglise, parce que wana eza bambongo bozwaka ya mabonza. Bozwaka bambongo ya mabonza, fo kosala baaction de grâce. Ça, c'est des actions de grâce. Yango moni nyonso bi le tigre de Nirangongo, légende. Po après Kofi na légende eza Innoss'B. Po botya kutu vie te o Mopao ye naotako bacommentaire ya bato te, mpo na nini bakotisanga na baje, mais botya kutu te o Mopao te, ye aza légende, yakanga rumba. Est ce que bozo comprendre? Sikoyo ye Mopao, ndenge aza légende wana, ye amonaki déjà ke Innoss'B aza neti ye. Yango nga mpe lokola nabi, ah, namoni mpe neti aza neti vi yango. Yango sikoyo namoni ke non, Mopao, omoni ndenge Fally akomaki king, ye okoma debele king, mais na miniti oyo Innoss akokoya te aloba ye aza légende. Mais nga sikoyo, tant que moto akengelaka code na confirme, le tigre de Nirangongo aza légende. Donc ndenge Kofi alobaki aza neti ye, c'est que Kofi aza légende, c'est que ye mpe aza légende. Na eloko asali etikali histoire. C'est ça qu'on appelle une légende, l'histoire que tu marques. Eza lokola baCharlemagne wana, baza balégende. Eza lokola baDiego Kao, baza balégende. Eza lokola bandinga nkuvu, baza balégende. Bamwata yamfu baza balégende. Basimoki mbangu baza balégende. Batika idéologie, bitumba ti lelo. Okotosaki mbangu mpo azowutela kuna mpai babomaki ye na mabele Katanga. Omelaka mai ya fleuve, ozalaki mbangu, melika mai ya fleuve, ozalaki mbangu. Idéologie osilaka jamais. Yango moni guerre yango ezocontinue, guerre ya kote. Sikoyo petit, sikoyo akomi légende. Sikoyo yebisanga sikoyo na mamasolo ndenge eza ekomi sikoyo ke boule échange, okoya su te. Outa mapata, outa soki wapi, soki okiti, faut oyeba sikoyo ke idéologie eza, il faut marquer les pas, surtout bato ya mbongo akosangisa, surtout parce que bato, parce que Innoss asombi na mbongo, asali biloko wana na poche na ye te. Aza metteur en scène ya boule, asoteki moyibi oyo ya bacongolais oyo esalaka Kongo ebonga te. Mpo preuve par neuf, peti alakisi ke wana ekozala bandako ebandela vie, parce que wana eza bandako oyo Innoss asali, eza toza na 8 enfant ke evanda kuna, bobebisa yango na 3 mois, mpo bokolamba na bakoni na kati ya ndako wana, bobebisi mire. Ah, yango nayebi ke il faut bazala na baéducateur ya civisme, ya masolo ya kovivre, bayeba kozwa bapoubelle, bayeba kozwa banini. Et puis eza bandako mabaya na kidiba, so bwasali te, bintsekwa ekokotela bino kuna na mabaya, bintsekwa ndako ekomi lifelo. Ale leo oke kuna oyo na ndako, lobo olali na shimboko, moto epeli, ekozikisa camp. Après bokomi o te letikeli Nyangongo eza bakisi autaki nango ya États-Unis, Illuminati, abongonaka volcan. Sikoyo ye moto asacrifie camp, bozalaka prêt. Nayebi ke bitabo bozotya yango wana, mais nga tant que vidéo prophétique, po biso ozalaka écran te, écran ya Denis Lessie, mais biso towana vidéo prophétique nde totali vidéo, tomoni bino déjà botie bitabe, bozozela comportement sauvage na kati ya camp, bamela bapompe, balala na bashimbo, bamitumba ka ezika. Donc eza su Nyirangongo, Nyirangongo de provoqué par l'humain sans larve. Donc santi bokuti mpenza bakamundele wana mpenza ko tokoloba mpenza ko Nyirangongo na kuma Rwanda, totya bino wana mozole ya kokausa mpo etikala elembo, boyeba ndeni bavivaka na bandako wana. Bandako wana, bandako ya bato ebandela vie. Donc bokosalaka baka ya bongo ebele, bakota maluku mpo botie libala na 500. Tozobala na combien? Kaka na 500. Tozobala na combien? Kaka na 500. Eh, de père de mère, eh, eh, de père de mère, eh, eh, père de mère. Botie libala na 500, na mboka na 200 misi bobule place, bato wana bakende kosala bana, bakende o ndeni bongo lobi ese basalela wi bana na kati ya ndako wana to si bana, oyo esa si bana na kati ya ndako wana, kasi ekokweya te, okuta mwana tumbi yango te. Le père de mère eya bandako ebandela la vie, okotya de kitika ya pembe, bobandi na chéri sika boleta, bokangisaka bambongo. Ti boluka ntango bobota mwana mwa mibale, bokesomba sikoyo ndako na bino, botongi eloko ya monene, bokomovivre na idéologie na bino, bobota 8 enfants na bandako ya babrike. Bokende kuna mpo na libela te, mpo bokozika. Nayebi bino ekoya kokoma kandu fungula soin. Tomoni lelo, tomoni oyo biso mokili mbendimi, toya komona yango boye, ekoma ka moko. Donc tocomprendre te Soweto te, de père et de mère. Nayebi ke bolingana, bokobalana, bato mpe ya bavenia badukure bakozala, bato mpe bakowangana bango baduku, mobali akimi, bakozala. Donc bafemme seule bakobanda. Donc yango faut bomultiplier baaction. Koya koyebisanga teke mpo bato oyo bayaka, yo osala nini na Congo, kopozalanga baquestion na te. Nasala nini na Congo? Nga nani? Nga nani mpo nasala nini na Congo? Ngai nani? Ngai nazoloba makambo ndenge ezali. Ngai kotuna nga teke osali, otala nani oyo asomba bapale na Congo. Yebisa ngai, yo mutu oketonga ndako ya na 42 chambre, yo momoni te koya liboma. Otongi ndako ya na 42 chambre, eza hotel te, o ndako na ye na 42 chambre, oafu siko bachambre wana ndokomba yango jour nini? Bafemme de ménage, yo oza na mbongo ya kozwa ndako ekoma lokola Versailles? Yo oza na mbongo? Versailles, ménage nango basalaka kuna ya gouvernement, moto afutaka mpo ndako ata balalaka te. Batoile d'araignée faut elongwa, bafourmi oyo bazobima na mur, babanda ocréer neti bapol. Il faut entretenir la maison. Donc mutu normal soki oyebi non, chambre de parents, chambre de visiteurs, et puis chambre de soki toswani na mama wana, soki bana tu bakenda, po chambre de visiteur etikali ya bana nyonso oyo akoya jour na ye so aza wana. Soki epesiki bato tu baye, ntango soki ozala deux chambre, chambre mosusu ezala na tia bilamba tuna basapatu mpo eleki ebele. Chambre ma bilamba na basapatu, soki boyebi no nyonso bokomi ebele, nabimisi batante lokola Kadafi, natikeli bino chambre bana mo. Ntango soki, bon, moi je dors dans les tentes, mpo mosusu bakobanga tigre de Nyerangongo aya koleka wana, renard, po tigre akoya te. Tigre azonga parc, azala kuna protégé, mais renard, bato ya mitema mabe bakoya kolia tante. Ok, ngai na batante na ngai na mode ya Kadafi, na créé ndako sikoyo ya batante, bana bapetit fils bauti poto bayebele, na créé batante na range, batante baomata bacheval te pa koko na Congo. Nde makambo faut tosala, ozo comprendre? Mais yo sikoyo ozosanga ke osala nini na osala nini. Bino so bapesi yo boulot na Congo, salelanga eloko boye, salelanga babrique, okoki kobetelanga babrique ya 55 sac ya nsima moko, obetelanga 55 brique wana, brique mpona koma nani brisli. Tala bino, bino bozela, bokomona moko mosusu, mutu mpena auti poto boye, bomona jika e osaleli nga brique oyo, brique nazonanga prise na. Est-ce ozoyoka nga nde na boye nakoya mpena ki mpo bino moto oyaka na babuzoba wana o nini boloba nini osala nini. Napesi yo mosala, saka nsima moko ebimisa 35 brique ya makasi. Ngai nayebi yango po tosala batravaux. Soki yoki esala mafia na basaki ya nsima, ozobimisa na saki ya nsima mo 55 brique, naoya pena. Omona toboli na bamire yango na yo moto opesaki mosala, obanda mbangu pena okomi rwandais. Nazaka rwandais, nazaka rwandais. Yo de père et de mère ya famille nango ozalaka su rwandais. Omoni ndenge oke Kigali, nazaka rwandais, anera anakuma Rwanda, anakuma Rwanda, nakoya kolia yo. Kotuna nga baquestion na te. So bapesi yo mosala, sala mosala, parce bino boyeba bakanda to wana yango te. Tomona baranche bamazala biso ya mboko, bana baranche biso twana baterre ya bancêtre. Ah. Eloko wana etyaka nga kanda, mpo bakoko barekonetraka biso te, mpo torekonetraka masolo ya mabele te. Touta na mabele, tokozonga na mabele. Mabele ya Congo, bakoko na biso moto basalaki, basalaka priere wana efortifiaka yango. Omona babiloko ezobima, bamanganese, babiloko to wana ezalaka connexion des ancêtres. Sikoyo yo, nga napesi yo devoir. Yo obosani prophetie ya Kimbangu, bakokende bakoya. Sikoyo bula yango nde na tokomosala toya nango yo komi oh, bakenda kolia mbala ti ah yo somona moto apa bato aleka kozala place na bango soit yo oza motema mabe olingaka na ya te mpo oteka lupangu obima o oh, ya kenda ne poto bapesi yo mosala obali wi momi kolo mbongo wana momi moko Kolo mbongo amonaka ba ndumba abangaka maladi asalaka eloko te ye kutu litoyi oyoka azokaka ndenge ba dikidiki apesi yo mbongo yo obali wi momi ah boni boko oyo eloko na bino sikoyo yango moni nabengi inos legende tigre de nyirangongo espèce à protéger mpo soki omeki kaka kozwa poso na ye mpo osalela yango manto ya josue okoluka eli Okoluka Elie akita. Donc na minute oyo nde toza boye, code oyo tolobaki tozokata ba mitu ya batu tout oyo baosala ke Congo emata te, oyo babengaka bango ba anti-valeurs. Parce que on peut pas propulser les anti-valeurs. Les voleurs, on va pas les propulser. Bokatama mitu, tokotia mitu na bino na ba nzete. Omoni Bomoni bomoni sita ya Inos wana na minute oyo bato ebele batete na bango batya yango likolo ya nzete ya eh, wana film ya Shaka Zulu eh. Bango baomona mitu na bango me bino bokomona yango te. Eza fo ozala na 4 misu mpo bato mosusu ba 4 misu mpo ozala omona mitu ya bato ekatani oyo ya likolo ya banzete oyo entouré sikoyo village wana nayebi komona yango te oyo entouré Nirangongo na kuma inos nga na obenga ngo bongo mpo nayebi nanga komona yango te Nirangongo na kuma inos baya nazwa nazwa na supana mpo na toki. Donc boyoki donc nouvel ordre mondial nayebisaki bino Ça se passe au-delà de l'univers. Eh, omoni tigre azwaki libanga beta au-delà de l'univers eh, kuna libanga ekokokoma te mais bazela biso soko na nse na tigre keba so oye bien te baolia yo na se ndelo na ye nayebisa motutu keba mpo nanga moko te au-delà de l'univers toza ebele so okiti na se Tigre de Nyirangongo aza a rode fait gaffe so baya kolia yo okende na compte ya bakoko po eza ba ngai natambola na kati ya zamba ena banyama mosusu oyo oyokaka ba sauvage wana ba léopard ba lion sauve mo oza mwana mboka wana oyaka na kati ya zamba solo ya motu léopard akima yango mais ya antilope Leopard akoti oyo ndenge na zamba wana ya ntaba ya ntaba kutu ntaba ezalaka na village donc leopard osomona leopard yango moni leopard lion tigre basaka makambo ya barenard te renard ayaka ti akoti na village azaka moyibi akeluka basoso oh acimuli eh, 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 bon fotya bafile keba oyo otyele barbele électrique mpo Electrocute ya pakata. Siko na kati ya Londres awa na butu awa so ba rena nde babimaka so na Congo bokanga bango bandoki okoki bome te baza symbole ya reine ba renard donc eh donc ngana na on dirait na film Harry Potter tala ba renard oh na kati bambwa oyo ba renard bakoya koswanga bakotika nga na rage te babi akoswa yo te aza kode Ya kolia kaka ba soso, afuye ba poubelle na ntongo azongi na lidusu. Mais lion so ayoki solono mutu puissance oyo Nzambe apesa yo moto pia ye kombo o pretre yo moto osala ye ti mpo olobaka ye tigre ye lion eza mutu lion biloko wana ya solo soki ayoki yo aokima solo moto ye moko olinga kutu bokutana soki okutani na lion a etali yo yo moto nde mosusu lion wana aza mutu aye korendre yo sikoyo visite oyo sikoyo ekomi makambo eh, yo moto okoyeba parcours na yo baexplika nga yango nabeta zamba butu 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 eh, babenga yango sanza ebimi na likolo na français babenga yango nini plein lune omona ondire. Lumière on dirait na Champs Élysées na kati ya zamba okomi na okomi na puissance on dirait lumière na Champs Élysées plein lune na kati ya zamba lion abima te ni abima te yango na expliquer bato tout oyo boya na sommet boya kota likolo bokeba so okiti kita yaka na makambo ya solo mpo bakoya kolia yo yoka nzeko okozwa poso ya tigre osala nango manto ya josue yoko bamutakalize yo yango moni ba jf wana dongi mosala na yo inosi bia justifie yango na miso ba congolais en plein confinement toyoki te ko osoki nini te alongoli bana kivu soni donc baoyo nyonso bakotisaka na bi makambo nyonso ebotya yango na politiki te mais nalingi naloba baoyo nyonso bakoselaka Politique lokuta ke o te biso na est innos ye wana asali bino pe bozwaki ba mbongo c'est que bino mutu bo violaka bana est po bokoma ndenge bolingi parce que c'est pas normal c'est pas normal comment comment mwana moke boye aya koningisa nga makila na niveau refona te petit titre oyo eza ba titre te ko bakopesa na Hollywood oyo wapi te babi Nini ne prophète chez lui hein? Mais avant koma mokonzi faut famille no nano endima yo. Avant ba confirmer yo les gens na ba États-Unis. De biso moko nanu biso ba congolais faut to confirmer yo nano koza legende. Lelo oza legende, oza le tigre de Nyirangongo. Oyo aboyi asali mokili na ye. Oyo alingi kolanda code, okolanda code. So bude code Okuta mutu na yo likolo ya tige ya entrée ya village place oko comprendre que ah, ba papa oso babeta code nouvel ordre mondial kata kata bango ba mitu ozoloba oza na mbongo osalaka nini on veut savoir c'est pas toi le fabricateur de bombe c'est il y a des gens on applaudit oh ye nde moto aye na chimie ya bombe il tue la population avec les bombes des matières chimiques cancéreux qui détruit le cerveau. Namonaka bana tokoto na poto awa bazalaka na démarche na makina wana batokoto so baolanda eloko na bango okoyeba bango bango nyonso bakomaka okende kuna neti badendo mais oyo ya bino boye kofabrike eza ya boye oh moto abouche su te ya poto oyo ezalaka omona okende moto tata bango wana tokoto soki oyo ya bino kosali biloko mona ekekwa foire non non bino nde bino bato wana on va vous arrêter bakoko bafache yango babeti bino eloko wana les gens de l'éthique de Nirangongo tout, tout incivique, tout celui qui détruit le Congo, tout celui qui vole pour de, donc en détruisant le Congo, tout celui oyo aza na kindoki ematisaka Congo te po kindoki ya pouvoir. Bato ya mboko bana kindoki, mais ta kindoki na bango, bango kindoki na bango mboka ebonga. Bango kindoki na bango baluka ndenge nini ba créer ba emploi, bapesa bato ba boulot. Tala ba kindoki. Mais bino kindoki na bino bo violer. Bino ba kindoki na bino nga mona zala na mbongo. Oloki bana. Yo moko tata okomolia bana. Mais non, oza renard. Nous, on n'a pas besoin de renard. Les renards ya mboka oyo batia bango na position. Batushaka bango te, mais bango mpe batushaka peuple te. Bakoma décor ya mboka. Bino mpe bokoma ba décor ya mboka. Bokoma wana mpo totangaka histoire, tolakisaka tala oyo azalaka zoba. Tala parcours, neta mambo asala. Zoba! Yaka nse so atindi mwana ne na États-Unis nde ntango akoya kokoma président. Mwana ake kuna akomi ne tokoto. Abaye ya ba rail. Carte bleue 50 000 euros par mois. Bakoki wana zola mwana. Donc carte bleue yango apalulaka. Fra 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 kati ba rail. Akoma président te. Ozo ba kisi ya bien te. Akoma président ndeni. Ozo ba kisi ya bien te. Bango bazwaka bakisi moko de omoni nani moto akoti temple ntango azobima akomi Boris premier ministre tokoti na Brexit tokobenda mbongo mama bacree covid na suka covid covid oh, bo bacree yango bacree yango na suka bino okanisaki bafutifuti bato bafutifuti bato bofanda na ndako tokofuta bino tokofuta bino bokanisi eh, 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 mapa ekweya na mapata lobi nango bon test payant avant kota test avant ya kote o test nyonso ekomi payant okota na eloko olakisa passe Donc omoni eh, ngai ye 666 ye, mais bango bango benda mbongo. Mikolo nde baokotisa mbongo. Yango papa Molière, soki Molière, il faut voyager. Hein. Ça sert à rien. Tu sais des bêtises que tu as racontées là. Je suis désolé. J'ai fait des tests à Paris. Je suis arrivé à Londres. J'ai fait encore des tests. Mais des tests de Londres. Les gens de Londres qui sont à l'intérieur, ils payent les tests à 19 livres. 19 penses. Mais moi, j'ai payé 50 livres. Plus que eux. Donc, comme je viens de dehors, malgré que je suis de l'Union européenne, et ils sont déjà dans le Brexit, c'est la politique. Donc, il y a un moment qui, Petrona Munyenge, hein, docteur Munyenge, abimisaki ozoba. Abimisaki abi, quand un député congolais, tu tiens ce discours, moi j'ai pitié, j'ai la honte. Nebike, même ça, moi, il n'avait pas compris, mais moi aussi j'ai la honte. Parce que c'est comme ça on doit pister les virus. Là, je suis là, 2 jours après, j'ai fait les tests. Si je suis malade, ils doivent suivre tout mon parcours pour récupérer tous les gens. En plus, je suis quelqu'un qui a eu le vaccin. Ça va leur permettre de suivre l'évolution des vaccins. Parce qu'ils ils vont me mettre dans les listes des gens qui ont eu le vaccin, mais qui n'avaient pas attrapé le corona avant. Et là, après le vaccin, malgré le vaccin, il a eu le corona. Et l'étude va continuer parce que l'étude n'a pas encore fini. On est là dans les tests, dans les évolutions, et puis dans un courbe qu'on suit. Alors, on doit suivre le parcours des virus. Et qui est le porteur des virus? C'est l'homme. Nous. Ça se transmet entre l'homme et l'homme en respiration. Mais si toi tu es un homme, tout homme est faillible, tout homme est mortel, tu restes un homme. Ce n'est pas parce que tu as mis le costume de député, tu dois devenir un con. Et des gens comme ça, on doit vous couper la tête. Je suis désolé. Je suis pas jaloux de toi. Même ça va tout tout. Moi, je suis jaloux, ya batu wana te. Oh, oh, demi Dakar. Non, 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 non. Je suis le papa de Moïse Katumbi, je suis le papa de Muyambo, je suis le papa de, je suis le coco de Sonia. Je fabrique les métis. Mais arrêtez votre délire de tout mélanger, de devenir des cons par force. Ça, j'aime pas. Innoss, il vous a montré le chemin. Si vraiment vous êtes des boss, et surtout toi, comme toi, tu as une école, une école ou bien une école. Une école, hein. Obi ba biloko on peut terminer, hein, et na komi na Londres, na komi komi compliqué nga. Parce que mboka mo nyoso tu yango. Nyoso tu yango. Une école, non? C'est une école, ouais. Donc, toi, t'as une école. Donc là où on prêche l'éducation, on prêche la, comment dire, on prêche le savoir, l'élite. L'élite, non, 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 l'élitisme. Parce que quand on soit comme Molière, il est Molière. Avenue Molière, quelle France on a? Le nombre de rues et des avenues Molière qui existent, c'est là où tu comprendras la grandeur de Molière. Dans toute la France, dans chaque ville, il y a une route qui s'appelle Molière, ou une avenue, ou une rue. Rue Molière, jamais, des avenues. Avenue est plus grande que une rue. L'avenue est plus grande qu'une ruelle. Mais il y a plusieurs avenues Molière dans France. C'est pas pour rien. Donc, allez pas porter des grands noms et faire les cons. On n'aura pas de résultats. C'est pour ça, vous, des gens comme vous, c'est pas une jalousie, mais pour détourner un royaume de médiocrité, on doit couper d'abord la tête du roi. Nous, on est de la France. Nous, on a coupé la tête de Louis seize. Bah, Bastille, prise de pouvoir, tac. Mon roi, mon côté, parce que le pouvoir, ça va quatre moto. Sauf David, hein. Azwa pene peine nga kata Salomon boye. Comme on a abalaki sous mwana Saoul. Nde mona hésita. Mwana loba tiko boma papa te. Aza papa. Batika Saoul na kwiti. Saoul. Wapi peine na yo? Alamuka. Amelaki bombe. Na kati ya tu, ya tu. Avanda. Bon, pour la lelo to subi wana, ezali ka code méchant, code il fallait bêtement parce que les trucs de Nyiragongo, légende, Innoss'B, auti obotama. Donc, toke na boule, to confondre te, toke na ba polémique elemba te. Pour so na polémique tigre olia. Koya ko na polémique te, koloba te, donc kende pelinga boule. Beta munduki salata bilanga, toye to kucho likolo ngoma motelemi boye. Bilanga eleki ya kingakati. Ozo expliquer bato moni banda na ngomba wana kuna. Ti na ngomba wana kuna. Oyo nyonso naloni eza kaka ba pomme de terre na ba pomme de terre na ba carotte, comme yango ebotaka ensemble. Nde tokocompter d'ici 3 mois, tolongola ba pomme de terre, tosala moins 1 tonne de ceci. Na programme na biso, tobeta ba Kellogg's, moni ba Kellogg's oyo biso toliaka, ba Kellogg's. Donc bayina bamachine na ba Kellogg's, obeta bamasolo ya bongo. Siko tant tolongola yango, totya bacacahuète. Tant totya bacacahuète, yango ebetaka kaka 2 mois, mbula ekokwea. Ta mbula ekokwea, ebota na maïs. Yango mpe tosala bapopcorn, banini, mpona koteka na bacinéma, na basala ya cinéma, mpona bato nde bando tala Facebook, baolanda Code Favelas, bandolia bapopcorn. Production oyo nde na obule boye na asir, nde na kofournir Burundi, Rwanda, na kofournir Kenya, Tanzanie, na oyo bakino bakolia. Nazomona neti tokobeta bénéfice ya 1 milliard, non, 1 million 500 na fin de l'année, et ça me permettra au moins d'embaucher chaque année na continuité au moins 50 personnes. Comme ça nazo éteindre bamasolo. Ntango natuni yo ndeni terrain, nazosomba te, mais nazozwa location et puis bachef coutumier, donc ezoleka bien. Et puis tozoaider ya masolo wana. So yango wana te, koya komeka mpe te, koya koloba te, kobeta mpe lisolo te. Sama mosaka mpo oliama. À bon entendeur, sali. Natiki ngo na kati ya Londres, mais lelo nakokoma match moko eza ya ndungu ndungu awa, eyinda ndungu ndungu, aricha arichacha, chucha chucha. Nakokuta na basapeurs ya Londres, nakokuta na bajogo, nakokuta na baplay. Donc tosala mwa rencontre wana na terrain na mboko nini, nabosani mboka yango, kota east kuna, kota bamonzale. Donc tout à l'heure to tout à l'heure kota batony Montana, côté ya ba Yannick Mayemba, kota ba Michel Malco. Donc nakozala wana, bana Londres. Donc boyebi kaka code, tokutana, mpo ntango tomonanaka, oyebi kaka esalaka biso bien, parce que toyebi que vous êtes là. En même temps topandi code na ndenge ya au noir, parce que eza na bacode na ndenge ya éclairage, eza mpe na bacode na ndenge ya au noir. Tokutana comme ça, tobeta bacode ya au noir. Ouais, merci. Check, check, check. La Negrita, mbote na yo, mbote na bapeti batutu, mpo toza na ye te. Eyeli nga kaka nabwaki ye te te wana. Fo la Negra mama ye ayebi idéologie, ayebi code. Nape yesu mbote. Donc voilà, kala te, kala mingi te, tokutana. Check, à suivre.